Yango mwana na ba famille ko risque papa na bino azala ki muta pusu yo po kominani. Muta pusu. Lelo fo kata bale wana. Amen. Mama na bino azala ki Chelsea yo po kominani. Chelsea. Lelo fo kata bale answana. Amen. Tata na bino bela Tiber yo po lingo bela nini. Tiber. Il fo kata bale answana. Te. Lelo fo marquer différence. Mm. Lelo fo marquer différence. Fo yebi san zambe nga na za raswana te. Alliance Adam et Mel Bissot la mort. Mais nous avons un candidat à mort. Amen. Il faut beau yagnon soana. Alliance Adam et Mel Bissot humiliation. Mais nous avons un candidat à humiliation. Il faut beau ya. Alliance Adam et Mel Bissot. Diable a comme il faut contrôler ma vie. Le lot faut beau ya. Le bangako diable a comme contrôler ngate. Adam abimi na jardin d'Eden. Ni. Abimi na l'autre côté. Ni. Mais heureusement, nzambe na mawanaye, abominyama, alatisi bango bilamba. Abominyama, alatisi bango bilamba. Tikete yope nzamba latisa yo bilamba ya soni. Amen. Parce que tango bakoma kini ezaki humiliation. Tango bakoma kini ezalaki soni humiliation. Nzambe na mawayana ya bina nina sofe moto. Abomini ya ma innocent. Azu ilamba, alatisi moto. Ya wana zo deklare na pokwa lelo. Tikete nzambe alatisa yo elamba ya humiliation. Bisika liwae linga kebo mayo na pokwa lelo. Nkolosi ya sofe yo. Alliance na bangwe tali yote. Eske moto moka zo kanga. Alliance ba koko na biso ba sala etalingate yangozo tombola maboko likolo oso kende koboya oso loba ba arrangement yoso ya butu ba arrangement yoso ya moyi ba arrangement yoso na yebite ya humiliation ya liwa ya kozanga ya kolela na vi na ngatale ba na kobeta maboko zo deklare na kombo na Yesu yawe na ye koboya lelo Balianci nyoso batata nanga basala ki. Oye pesi zabolo nzela a kontrole zinanga. Velo na ye koboya yango. Na ye koboya. Alianci nyoso. Banda koboya. Sala makina bo mama nanga. Banda koboya. Alianci ya humiliation. Banda koboya. Oye pesi ki diable nzela. Banda koboya. Ala tisangela mba. Banda koboya. Lelo na ye koboya yango. Banda koboya. Lelo zo kweya. Banda koboya. Lelo zo kweya. Banda koboya. Lelo zo kweya. Banda koboya. Kombola Yesu. Banda koboya. Banda kokweya. Banda koboya. Banda koboya. Banda koboya. Banda koboya. Le zokweya na yekoboya na yekopanza na yekoboya na yekopanza balia sinyosa balia si ya humiliation nikolo ya ziranga balia si ya pauvreté balia sinyosa molili lelo ezokweya lelo ezokweya lelo ezokweya lelo ezokweya Yoka, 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 yoka. Tango, Adam Sumuki. Bible l'a bien perdre des relations ensemble. Mais yon a pourquoi l'élo. Ozo le balanzambe, ozo ni sa relation nanzambe, na etamboli na yo, na elobeli na yo, na makamunyo sozo sala, zo ni sa relation na yo nanzambe, tombola mongongo, ozo beta maboko, ozo zo ni sa relation na yo nanzambe. Hey, yawe nzambe la makoki, yawe na nguya makida na Yesu, na yeko zo ni sa relation. Jésus. Au nom de Yokatango,
satana akote limba la moko adam adam motokomi candidat liwa ozoke ndeko boya liwa na famille na yo ozoke ndeko boya liwa na bana na yo ozoke ndeko boya liwa na mos na tata na bino ozoke ndeko boya liwa e pa ya mama na bino ale banda ko beta maboko obi bana na maboko kufa te tata na maboko kufa te mama na maboko kufa te banda ko na maboko kufa te jesus jesus Jésus. Jardin d'Eden, moto koma ki moto souffrance. Ozo kende kobo ya souffrance na tata na bino. Ozo kende kobo ya souffrance na mama na bino. Ozo kobo ya souffrance na bandeko na bino. Ozo kobo ya souffrance na batonyo so yebi. Ale banda ko beta maboko. Banda ko roba na zo kobo ya souffrance. Souffrance nyosa. Oye vande ki na famille na mo. Oye na ye kobo ya yango. Iyo souffrance. Dana bisa kana yo. Jésus. Iyo souffrance. Jésus. Discerner finayo banda kotala eloko nini yango et se répétaka na famille na yoto na vie na chaque semaine chaque mois to chaque année ozo tombola loboko mobali likolo loboko na ezo koma mopanga ozo banda kokata balia suana oye salaka ke makambo songa ka répétition so zongi semaine ote ko songa semaine wana. Ce que j'ai semaine on te kozonga mo wana. Ce que j'ai mo wana te e ko yana ne wana. Ce que ya ne wana te yeba bien que semaine wana likambona fwezonga. Yo yebi anga na yebite. Tombola loboko likolo. Ale banako kata. Banako kata ngo. Banako kata ngo. Ina mo songa ka mikolo nyoso. Ina mo songa ka semaine nyoso. Banako kata. Jésus. Jésus. Basala est talingate. Basala na butu est talingate. Basala na moye est talingate. Basala soki na tongo est talingate. Ngakombo na ngana lunga. Ngakombo na ngana sepela. Ngakombo na ale banda ko saka banda ko déclarer.
Banda kolo baba liasa le taliote. Humiliation. Nzambe na mawana ya bominyama. Alatisi ya dan elamba. Alongo liye na soni. Ya ngope na yeko loba na poko alelo. Tikete. Fami moko ezali awa alelo. Nzamba longo la bango na soni. Amen. Tikete nzamba longo la yo na soni. Amen. Nzambe linga bengana dan. Humiliation est là. Humiliation. Il y a un peu de temps. Nous avons la moto. Moko humiliation. Na pourquoi elle est là? Amen. Nous avons ben gagné Adam. Adam a dit qu'il m'a même réduit. Ata est l'autre côté. Il y a un peu de temps. Pourquoi elle est là? Oyo Zangaki. À cause de la croix. À cause de la grâce, si que tu nzamba songi cela yango, nzamba pesa yo oyo zangaki, nzamba pesa yo oyo zangaki, nzamba pesa yo oyo zangaki. Jésus, t'as la bien aimé, et ça la ma biloko et belo no soi. À cause de l'alliance à papa na bino biloko ngwe kimayo. Okoma komo na baninga ba sepela yo sepela kate. Pourquoi les lola zoloba? À cause de la croix. Tikete oyo nyoso banda kozanga. Nzamba simbisa yo ngona maboko. Amen. À cause de l'alliance maman na bino salaka.
okoma kamoto soni okoma kamoto na kolela okoma kamoto sanga vale tikete na pokwa lelo nzamba songi cela yo vale amen Jésus et ça n'a pas te belé bazala kata Congo limbonga sangisi mbonga zwa ndaku ya kofutela mbonga ngona ndenge ko silela atika lipe ko zwa ata studio te oh Yesu tikete nzamba songi cela yo mbongo mana amen après ce macasso lukanda ku ya solo vanda amen et ça n'a pas te belé na bafina bango ata bandi commerce akenda ka mosika te mbongwe ko sila eka kaboye yango na yekolo bana pokwa lelo tikete a cause ya croix nzamba zongi cela yo ba capacité nyonso mbongwe na yekende liboso oza ba bénéfice oza ba intérêt et musala na yekende liboso amen et sana bana ebele mayele kima bango kaka boye lobi ba yoko yebisa biso ba bi mwana voisin na biso moko abungaki ezala bana ebele a cause ya ba alliance ba parents na bango bana bakoma bazoba mayele sila bango tikete yo na pokwa lelo a cause de la nyoi mole a cause ya nyoi mole tikete nzamba zongi selo mayele amen Jésus nzamba zongi selo réputation longwa moto na kolela na pokwa lelo koma moto na esengo balliance na bango etali yo te yosa race de vainqueur tiketo longwa na pokwa lelo tiketo longa la pokwa lelo tiketo longa la pokwa lelo tiketo longa la pokwa lelo onote banda ko pesa nzambe merci pour na message a pokwa lelo banda ko pesa nzambe merci ndenge nzamba songi selio valeur banda ko pesa nzambe merci merci pour la message alliance adam et alliance nangate merci banda ko pesa nzambe merci Jésus merci pour zongisi Jésus baboti ba baby saki Jésus merci pour zansa Jésus zongisi Jésus baboti ba baby saki pour réparer nyonso ba koko ba ria pa ba baby saki lilo na zongi kati na boyo